Kimangi kiamena takyo konso fulu kwenda. Kimangi kiamena takyo konso fulu kwenda. Kimangi kiamena takyo konso fulu kwenda. Kimangi kiamena takyo. Matundu. Le 12 septembre, banduka na biso ya ACK ya ngamina bazalaki kwa ngamina bazalaki na matesana kundi la bana mkula julu ya Berlin. Mulimu kimaki kuna batindi biso to suka awate. Fungimaka lobi date o za yimu to na kiyango. Eza mukulu na ye apepalaki bana na ye ba kusima kampo abungusaki ko na Afrika. Basemi biso tozongisa bastati oyo eza awa na poto. Bapesa so nzela tozala niko so kipa na olokola na bongo. Wana ya limo mudauda ki mukolo wana. Lingo lo bakino tango papa na biso ne sikulu la lobi boye asa peta na nzela. Donc to osuka awa te ndenge to komi na nchota kibango to kombo na kibango ngeza kusala ko tikali bana kukamela Afrika. Merci. Matondo mingi macharacha rezo yoka na te. Matondo mingi conférence ezoko basi malamu toza na intervenant na biso mosusu oyo tokopesa bongo mikro mpo bakoka kotalisa biso oyo babongisaki mpo na mokolo mwa lelo topesi maloba epa na bino batata tozolana matondo. Yenge. Boli bisanga moke. Mingi peut-être ba ingalité na zaka penza na komidi misate. Naza artiste. C'est-à-dire na sala ka musala ya public mais na sala ka mona lolenge nanga na silence ezali nature nanga. Et loko yo memi biso awa na liko kende à la contre ya discussion mosusu te na lingi nazala na respecter le titre oyo batia wa unité de l'Afrique très forte na kozonga kaka kuna en même temps nazwaki grâce oyo Vuluzi Kimbangu ye moko abimelanga pe abimelanga nga tilelo yebisalanga oyo alingi e nasengaka grâce na ye asunganga mpona koya te natikalaka na lolenge na ye konga bongo naza zoba makambo mosusu nayebi yango te soki ye asungi ngai nakozala fidèle na makambo oyo ye alingi esalamela ndenge wana a partir ya présence na ye na kati na nga nakomaki livre oyo babengi Bukiele. Ce qui n'a développé livre wana et qu'on ça même encore 1000 livres. Kaka na livre wana. Bongo bomeka ko luka livre wana botanga. Avant de continuer na lingi na nous na yebisa bino eloko zo sala kai pasi po Congo oyo Congo. Ezali mboka na biso. Congo ezokolela mingi. Banda bambule belé Afrique te ezolela mais Congo ezolela mingi. Lobi to monaki na ba Congo baye bakufaki baza na difficulté mingi bazo ko sointe bazali abandonné ba mususu bazo kufa kaka na nzela soins zate ba hôpital l'union surtout est craqué na Kivu kuna on en parle pas na est on n'en parle pas bazo kufa tous les jours tozali impuissant pour défendre territoire na biso mais na ndenga Mvuluzi c'est possible.
l'essentiel tondima ye ndenge azali boussole, c'est-à-dire photos voyez na liboso totia ye na liboso tolanda makambo na ye à la lettre wana nde tokoloba pour cela nasengi kaka quelques secondes mpona milimo oyo makili ozotanga na Congo na bato baza na pasi quelques secondes seulement tofanda calme po tokosanaki mwa moke tosambelaki il fallait pe totia Congo Afrique na biso na losambo na kompa oyo toza nango ye moko mvuluzi abikisa biso asunga biso tozwa nano 2 minutes quelques secondes seulement ya silence matondo. Eh bien merci, ezali kaka symbolique. Et donc quand il y a on a moni organisateur unité de l'Afrique très forte. Afrique, Afrika. Na ndenge kombo ya biso ezali ya mindele balobi Afrique, biso ezali Afrika. Ekozala makasi ndenge nini soki biso tozali awa tozoko former Afrique. Mais Afrique, balobi kaka Afrique, mais vrai Afrique euti na Congo, Congo yango euti Afrique. Na ko expliquer ngo mukolo mususu oyo ezengai te nga naza zoba même vuluzi alakisaki ngai alakisaki ngai phase ya création ya monde na sala tour ya monde mobimba naza koyeba te ke nazaki na agenda na ye nazomona par après na yiko kopa soko tali ndenge nasalaki phase donc c'est-à-dire une partie ya genèse ya création eza na kati ya bukiele mingi ba comprendre ngote nazoka pe ba question belle na limbo la kamu na sali ça ba conférence bato baza na posa soki ba bendi na répondaka soki Congo était limité Afrique pe écouter les matins. Mais mvuluzi kimbango alobaki na 1921 ndenge bakangaki ye asakolaki azaki ya solo bible tozoko condamné mvuluzi kimbango pe atangaka yango alobi bien kotanga bible yango bokokanga moyibi na eloko oyo oayibi il faut toyeba makambo bakomi kuna makambo oyo akomi yango pe biso bana na ye oyo yabilaka toye kotala pasi oyo ya biso utaki esika bakoko na biso milimu oyo ya biso ya bakoko na biso ndenge batikaki bango esalaki ngai pasi na moni mo kolone wana mpona kotala histoire na biso esika ndenge nini bakabolaki Afrika mais balobelaki Congo liboso Afrika mobimba ekabolaki mais bavizaki Congo soki toyebi histoire na biso te impossible ndenge tomonaka soki ozokokumba soki oyebi esika obabimi na voiture oyeba esika ozokokende te mais wana okomi il y a quelque chose qui ne va pas mais lelo mpe tokumbaka mutuka totalaka liboso mais tozotala na rétroviseur na kitalatala na nsima mais tozokende liboso soki otali rétroviseur te ozokende kaka okosaka accident ngai naza na makambo mpenza ebele te mpona kodevelope ezali 20 minutes bapesi nga c'est largement suffisant po nasala mpe bavideo ebele naloba bolanda yango peut-être bango bayebi te en même temps tellement que makambo ya koexplike basite oyo ya bato basengaka toujours mbongo ebele 300 400 po obiba ezali mpe bafrère mingi ebele dernièrement nakendaki na nde nasilisaki livre Mukiele nakendaki na Nkamba nazaki mbangiste te naza rien ti lelo rien donc c'est-à-dire croyance na ngai esika foi na ngai ezali nazolanda toujours mvuluzi kimbangu ndenge azokolingela nalanda nazosalela ye na ndenge oyo alingeli nakendaki na Nkamba nakomona ye kaka na mois de juillet nayebi ye te mais aza kobenga nga mingi tosololi na ye
makambo oyo tolobi ezali capital pour na livre ya Kukiele ezali ba biteni misato, c'est-à-dire bit ya Kukiele donc c'est-à-dire que to corriger ba erreur ya passé oyo makambo to sala to corriger yango en même temps tozongela na kati ya culture na biso ekosenga libération totale ya mboka na biso ya Afrique na Congo na Afrique. Nga na koti déjà na phase wana phase ya libération mususu nazo sala ngo na sali yango mingi na silence mais kala mingi te na lobaki na vidéo na YouTube bokolanda tofungolisi nani ya YouTube oyo bana bilaka ya mvuluzi kimbango bokomona logo oyo soki botali bokomona makambo eza kuna ndenge déjà tobandi kaka 4 na Belgique, 4 personnes na sélectionnaki bamosusu bazala bamboka mosusu bazali mais bitumba ebandaki na Belgique 4 personnes tosali tokomi mukanda oyo nde totindaki yango totia yango mpe na site na Facebook ezali ouvert sikoyo nazala bato nyonso bakabolaki Berlin bazwaki mukanda mais bokotanga yango na Facebook soki bolie amitié bokomona contenu ya message eza na kati awa. C'est-à-dire, nayebi te ezaki na lotombo na ngai te mvuluzi mutu alobaki na ngai na sala yango wana nde première phase. Deuxième phase ezali kosalisa conférence de presse na Belgique po invite monde mobimba bayeba makambo oyo basala biso makambo oyo bazosala biso til lelo ezokoproduire. C'est pour cela que Ngai naïbaki Berlin, en Allemagne, c'est la toute première fois d'aller à Berlin. Donc là, on a commis chancelière d'Allemagne. Naya Kenatan, c'est bien mon canon, mais tant ils ont bouquet. Beaucoup dans Facebook, beaucoup de monde lettre. Ils ont une page de l'été. 4 pages. Autant contenu un message pour Dobitumbango et Zali Toso réapproprier la libération na biso. Ndengeli. Tolanda plan ya mvuluzi ndenge alinge ndenge nalobaki premièrement on a foot Congo oyo ata tolobi de Kabila longwa bakotia Kabila mosusu et tozomona bango bazokosala défilé na étranger po bazwa pouvoir mvuluzi kimbango alobi ke bana oyo ya 1921 ndenge alobaki avant même à kufa na 3 jours avant kufa alobaki boyi na bagado bazaki pembeni wana omoni asalaki nini abimaki na boloko ye moko afandaki na libanda ona kati ya boloko azaki susu enchaîné pourquoi azaki enchaîné po bayebaki azaki très dangereux mais na kokota na mozindo wana babengi ba Belge et wana babiki kutu ngai boloko na ngai si lelo boko kanga ngote mbango pe batia okanga yete kwa sababu kimana hiyo asala 30 ans bapese maite bapese biloko kolia 30 ans nani na mokili asala boloko 30 ans nani asala 30 ans yake amela maite bon kimbango apesa kibiso promesse wana ya biso bana oto yena étranger la diaspora bana bilaka soki biso tozali awa lelo surtout na regretté mingi bato bazana Allemagne mboko bamona niki na sana ngana kanisa ki na kokuta bango epele soki toyebi mission na biso te pourquoi tozana poto liwa lelo oyebaka ngo ke tozana mission awa ya ndenge na ndenge biso kona kokangola Congo wana Afrique wana na boumbo tozana ko ngai na ko développer mingi te bolanda na site mais je sais très bien que na makambo ko itali politique na sali pe politique na mboko ya biso Belgique
Mission asuka mandat asuka na sala zaki na relation internationale. Chef de mission. Eza ko sakana te. Na yebi politique ya monde ndenge tunaka. Ndenge machaka. Na koma mikande belé mais ego bima pe o na tindela ba Belge. Parti nanga MR na yebi pourquoi na zaku. MR o baza na pouvoir wa. Na Louis Michel. Bokotala combat nanga na banda date nini na ba caché na kotiango na site. Botanga message ko iza. Naza déjà mutu moko déjà il fallait ba bomanga. Sans quoi il fallait ba bomanga déjà. Na sala pe na mise à terre virée. Mais lenga na silisa ka mission nanga na mission à terre virée balongo linga balobi bon. Tuzola na oyo soka zongi kaka awa na mise ya terre virée biso pe to démissionner. Wana ngai déjà makambo nanga na yeba ki gloire ingeta o makambo nanga oyo na kendelaka na mission na terre virée esila nga na yebi nakoki ko limbola yango te mais totala esika limito me makongo nasengi bino bana bilaka bozali awa bana mvuluzi kimbango namoni ke balobaka petit troupeau réjouissez-vous tout le cas nombre ya 50 te 60 100 ou 1000 personnes biso tozali awa sokoki koningisa anime etikaka moko tiji moko yango epelisaka zamba mobimba ngeta incapable pour te belisa moto to kabola oyo eza kati na biso na bato baza na soif il faut liboso to banda biso ngeta soki tobandi po congolais africain balingaka toujours batiela ye na mesa yaka kolia promesse eza ya biso il faut to saisir promesse wana ngana mona na Congo ngapo na kipaka ngote Kabila yaki a lobby ba présenter qui lettre oh na premier ministre belge Makaboyo oyebi yango le même jour oh voilà c'est tout mais guerre ezana no Kabila te guerre ezana no awa ingeta ko Kabila azali bangonde batieye azape même alobaka ndenge azali mais foye bazala africain ba africain nyonso surtout ba continuons surtout oyo baza na pouvoir baza ko servir bato oyo baza ko servir baza pona biso te baza ko servir bato oyo baza na mboko oyo nga na yebaki wa kuna na kati na yebaki marché politique bakoki koloba non te mais biso bana bilaka oyo ya biso ezokoya tokoloba non nasengaki to organiser conférence de presse po bato na komelaki baza na kati ya liste oyo soki boke na internet bokotala lettre yango botanga yango très bien même 2-3 fois pour que la makambo ils ont la kati ya lettre ils ont la français mais nasengaki bato bako traduire yango en allemand ou ba en allemand bien en anglais na kikongo swahili chiluba pona bandeko na biso bayeba makambo eza na kati yao po toko bunda bitumba te soki toyebi makambo toyebi tosala te il faut liboso message est passé toyeba yango tokomelaki bato président américain pe azwa yango bokotala na bato nyonso surtout bazwa ba courrier oyo peut-être na on a kokende mbangu je vais seulement tout simplement corriger eloko balobi mundele azana selon grammatika ya Congo oyo ndenge bakoko na biso bayeba ezaki kobenga mundele nyolo ba terroriste signification mundele kwa tala tala makambo basalaka
ça reflète vie na bango oyo bazosala. Est-ce que si on mona mondela mala ya mike bazali mais la plupart bango wana bayaka bauti na mboka oyo ya biso bayelaki biso lokola seni ola te ndenge bamonaka bapesaka bongo non bayaki kosala biso oyo basalaki biso mais lelo Afrique tozoko souffrir mpo na nini tokosana yango te. Ça ce n'est pas moi mvuluzi Afrique nzambe lera kelaki mokili lera kelaki liboso motu moyindo ake ati bango esika atiaki bango bolanda ngo na kati ya bukiele apesaki bango luyano c'est-à-dire arche de l'alliance et eza biloko misala makubu atatu wana eza na philosophie ebele ezaki livre sacré nzete oyo babengaka voile cette royale na libanga apesa yango mpa na biso lere bayaki komona biloko wana yango ememeli biso pasi oyo tozokomona biso awa lelo nakomongo na kokiele mpe na developa ngo mpenza mpenza te o papa vulusi kimbango alakisaka biloko wana bokomona ere ngai nakotaka na mai ya nkamba na desina yango mpe qu'est-ce qui s'est passé nakomprenaka te le nayaki na nkamba le nakendaka na 2010 esika balobaki na nga ke tika mosala na yo ya politike koma makambo nazokoyebisa yo nazwa révélation biloko wana tobungisa ngo pasi ekota liwa mpe ekota liwa ya molimo liwa physique mvuluzi aloba na nga avant colonisation eya bacherchere bato oyo bayebaka batalaka mikuwa ya bato batimola kuna tozalaka bakoko na biso bazalaka na kongo ya totila soki bakomona mikuwa avant 1482 leur dieboka azaka kuna biso tozaki kokufa te oye bakoko na biso baza kotika nzoto oyo akei bayaki nzinga nkuu wazuyo bateme mwana ne ya liboso ye mukakufaka na mundelo bazopesaka bateme liwa wana nde yango ya liboso mais n'oubliez pas tokosana te bandeko na biso mususu bazaki en exode na Afrique ngai biloko oyo ya ngai te mvuluzi ndenge ayebisaki nga ndenge nini kosala na Égypte et j'ai expliqué ça bato mingi bakosala un peu allusion que ndenge nini boyo na boyo oui c'est vrai na expliqué ngo clairement alobi ke nzambe lere asalaki mokili azalaki likolo ya montagne mpe azalaka toujours alobaka toujours na likolo ya montagne azalaki na est asali mutu poso moindo na mabele ya volcan. C'est pour cela alobaki na nga ke mabele ya Nirangongo esala Nirangongo ce n'est pas Nirangongo bokolanda ngo très bien o baza mituna bakotuna na bolimbo po alobi na nga ke nakozala munoko ya ngai na koloba bana ba pasteur mingi batunga na pesa ngo biya bandi bakotokozonga nzela lelo ezali sujet ya makambo te simplement moi expérience o ya mukenga nazana ngo mais tellement que tolobeli makambo ya Afrique forte c'est pour cela nga na koti soki tolandi programme agenda mvuluzi kimbangu te tokokoka te mais bino bozali awa tozali awa toki koyokana nayoki papa alobi makambo ya bien na Belgique mais nga déjà nazoko se préparer pour tosala conférence de presse wana na Belgique ba journaliste donc c'est-à-dire makambo ezali awa boluka botanga yango na mukando oyo botanga makambo ezali awa ba mboka nyonso tout faut ba yeba tokolimbola ba c'est-à-dire tokoinviter ba journaliste nyonso tout de faire conférence na souhaitaki avant fin année oyo toluka sali ya bien oyo ko traduire même 3-4 langues c'est-à-dire modérateur ngai moko na banda koloba na lingala oyo yebani parce que ceux qui tozo senga libération tozo le baka minoko papaya ça n'a plus de sens sans ces actes tozo le baka français yo sengi libération tozo le baka français sans ces actes na koloba na munoko na biso interprète azawa na zo balola na français azolo boloba na anglais
na allemand. Et voilà, c'est ça. Mais base, na monoko na biso. Donc, ce qui est loyo, tolingi, Congo est à la libérer. Tous en a besoin, l'union fait la force. Oh, il y a un amour, mais il y a tout un numéro, il y a bancaire pour réussir, pour le cas sala qui to. Makambo est salama. Mbulo yo. Bato bako sala makambo wana kakabana bilaka. Oh, ba ndi mvuluzi azali nani? Kimbangu azali nani? Kimbangu alobi ke azana mbongo te mbongo ezali bino. Kimbangu alobi nangake soki bolandi oyo ngana lingi de fait ezate. Na komema bino ti na voix ya sorti. Awa makambo Congo. Na komaka susu Congo avec RT. Avec oui, avec CT. Na komaka ngo onyozo bata. Bokola nanga bokotanga yango. Donc kombo ya biso kombo ba pesa biso ezali code. Même biloko ya Golia. Pourquoi tu commandes malade belé. Nzamba pesa biso belé Afrique. Tokolia vite ndunda pondu ya ndenge ndika wangila yango abike bino kokolia wana et puis à ça la saison. C'est-à-dire que yebo ka bi période bokolia malala, période bokolia mbala boye. Congo mobimba yango malade lettre sali chitelier malade ya ndenge na ndenge et côté libiso. Ba papa ba mama ngana za susu na ni jelete na bandi na komisi déjà 20 minutes. To sungana to réussir mission en police kimbango eza po na ngai te. Congo eza ya tuzola na te. Congo ya besoin ya biso nyonso. Congo Afrique eza ya ngai te. Soki Congo o dazo mboka na biso Congo soki ezali libéré Afrique peut to koma ka bazoma mboko même dans la nationalité eza mabele na biso mboka na biso tokotika mona bapaya te bakoza yango. Voilà na sokeli wana yenge na bino madondo